Chers patriotes, combattants, combattantes et résistants, bino tozolandanga na l'air oyo, na juste pour nous passer message na quelques combattants oyo bazali victimes ya malédiction de destruction. Cela veut dire que nga nazali a pour na maudire batute. Mais en tant que Moussa Nzambe, nous sommes obligés à koleka na yebisa batu oyo baza na ignorance. Mutu nyonso abungaka. D'abord, nous avons présenté ba félicitations mingi na ba combattants pe résistants. Na musalo bouti ko sala pona ekolo. Toza na batu mususu bayebaki politique te, bayebaki importance ya pays te, bayebaki importance ya mabele te. Mais grâce na bino ba combattant na ba résistant bato belé ba fungwani miso. Vraiment bo fungoli bato belé miso. Donc ce qui mutu alobi le contraire a félicité bino te, cela veut dire que mutu wana aza orgueilleux, c'est un vantard, c'est un ingrat, aza mutu moko aza reconnaissant te na vie na ye. Mais chers combattants, likamuni na ngolo bana bino. Nango babino boye. Tango banda ki makamu na bina ki combattant, bozala ki na pouvoir moko eute ki pa ya Nzambe. Nzambe a conduire bino na banzi komba na bino na ndimite ke mboka moko ya africain et c'est ça la ba révolution ya Marco yo biso to assistaki na bandeko na biso ba combattant. La plupart d'entre vous, tant que vous avez combat, vous avez moins de 35 ans pour nous mon abino. Et biso peto nous bundata ke basel na Nzambe na ndenge na biso. Biso bunda mingi spirituellement. Mais tant mouvement na ki makasi et pas union son Nzambe tiaka loboko, Satan pe yaka kaka place wana pour na kobebisa. Satan ne vante rien. Satan ne vante rien. Ye musala na kaka kozwa oya Nzambe apa ya forcer yango. Ya bomona ki bandeko nanga tango bo sali succès. Bo interdire musique, bo interdire ba homme politique. Kabili baniko banga, gouvernement mboka na biso baniko banga. Pona ko yawa faut sala vraiment très attention. Mais eloko nini bandeko eyaki ko tia quelques combattants et même bango na malédiction de destruction. Ezali Satana. Boye kozwa résolution que effectivement batu bazo bomamboka ezaba pasteur. Alors bobande okende na l'église ko benga na batu ba ko sambela ko luka ko tshaba pasteur bambata. Alors que mboka na biso banda esalama tozalaika na musala Nzambe moko prophète Emmanuel Bamba. Prophète Emmanuel Bamba azaki nani? Azaki disciple ya Simon Kimbangu. Basala na epé prison epa imoko. Mais pour des raisons politiques, na base na 63, yepa sala ki kintuali na ye, kimbangiste koma ki ibale. Alors pour des raisons politiques, on a yebi on a koko yebi sabinote. Et senga ki tango Mobutu azoboma batu na 66 yepe batia na kati wana baboma ye. Alors que yasala ki eloko te mais batia ye pona lika mususu. Banda azaka sénateur, banda tawana Moussa Nzambe asalaka politique te azana gouvernement te. Or bato bakoboma mboka eza bato bazana gouvernement. Chers patriotes, tant mundele ayaki po coloniser biso akuteki ba Congo bazalaki ko sambela na ko sambela to na ko sambela wana ba Congo ba vandisaki administration belge. Ce qui belge achaki le fundo c'est parce que ba Congo ba vandisaki administration na ye. Ba Congo na moment wana soki yo mu Congo yibi bako kotumba yo bako salma ba tumbi yo pe okufi. Donc yiba est interdit. Il y a un moment même avant 60 na Kinshasa bandako ba Congo bana vanda sans fongola parce que moyiba la quitté. Alors mboka etambola ki très bien mais l'église est allée
Tango boye pa na biso boye kokuta tozo sambela kintu wadi lingo banini lisanga. Ba église bele bele pa bino muna wana ya ba Kongo euta na kintu wadi. Église laki. Mais mboke zo tamula très bien tout ça qui bien. To commis de 60 à 65. L'église laki. Mais mukile tambola qui très bien. Pour nous autant mukile. Les pasteurs bazali kamuna kati wana te. Basali na nzambe bazali kamuna kati wana te. Etambola qui bien. Kaka tamu Mobutu azui pouvoir. Tamu ya kei. Bato ba bebisa ki mboka. Bato ba bandeko aider Mobutu aboma. Bato ba bandeko betela Mobutu mbonda. Tamu Mobutu aboma bato. Ba yawa yo. Ba pasteur ba bomi mboka. Alors, quelques combattants, oyo, bazalaki na ignorance, balandaki batuana, o balobike, ba pasteur, ba bomi mboka. Bandeko, na okaka mkolo mosusu kolutu ngbanda zoloba, mabe ya Congolais, musala o eza ya yete, mais alingi batu baye baki musala wana eza ya ye, mais eza ya yete. Ndeko, bopesi ba exemple biblique belé bino ba combattant. Moïse, David, bato ebele. Mais bandeko na ba combattant. Mes frères jeunes, des jeunes frères. David, ba Moïse, ba Abraham. Mais bazaka ba pasteur te, vous confondez les choses, bandeko na ngai. Bazaka ba pasteur te, bazalaka ba serviteur de Dieu. Et Rwanda, ba moni Moïse na ba konzo ba zui kende pa ibo, ba moni David na konzo ba bi yaka kende pa ibo. Parce que ba pasteur te. Pasteur musala na ye politique te. Pasteur musala na politique te. Pasteur musala na ye ko prêcher parole. Ko délivrer. Pe ko guérir ba malade. Trois activités ya pasteur yangwana. Tango ba pesi musala wana, ako ngenso sala politique te. Parce que ça musala na ite. Ndotona musala na ye. Yo ça m'a servi de renseignement, mais olingi ba benga m'a servi de renseignement. Ndeko. Tango succès on est salami, tango bandi ko se couvrir et pas ba pasteur. Kuna ba combattant ba bandi ko zo basi ya bato. Ba combattant bando bima na bana na basi ya bato. Ba bandi ko sala siko ba montage belé ya ko tshaba Facebook, ya ko tshapa ibo, oh pasteur bo sala ki bo. Ce ne sont pas des pasteurs. Ah mais as un pasteur, oh pasteur sala bo. Ce ne sont pas des pasteurs. Ndeko nanga Satana amema ebino na place mwa malamu te. Bandeko bino tozola ngai papa nanga zaka musana nzambe aloba nanga boy. Soko muto omoni muta simbi Bible. Même za zoba ko finga yete. Ako changer le muso batimi bali misato. Ko finga yete. Soko ngozo ba problème na nzambe te tikaye. Ndeko na banzi tango bandeko kota na ba église ko sala mobulu tout ça. Si vous avez mitali bino tono kende kuna na banzi ba ngalo remarquer loko moko ke ba Kongo ba bana la penzate parce que ba Kongo ndé mutu ba yeba ki nzambe avant bino et tous les prophètes ya RDC, tous les grands prophètes ya RDC ce sont des ba Kongo. Tant boyi na ba 60 65 67 ba sala nzambe musu ba lakite eleka ba Kongo na ba Kongo mboke tambola na ngobie. Tango bino boye bokoki ko bongisa mboka te yiba ndambo tika ndambo. Donc so yibino 2 millions et ça n'en rien. Mais so yibi ba milliards c'est grave. Mboka bandi ko kufa. Mboka bandi ko kufa. Bozo sepelata bazo lia ba mbongo wana. Et parmi bino, parmi c'est-à-dire ba mususu o basaki na kati ba yawa. Ba moni moto ndenge peli na kisasa ba komi o ba pasteur basali boy. O ba pasteur basali boy. Ndeko la plupart d'entre vous, vous êtes des chrétiens. Ceux qui font la Bible, dans Job 5, 6, les malheurs ne sortent pas de la poussière. Tout malheur a une cause spirituelle. Car ce qui est invisible, ce qui est visible vient de l'invisible. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Oye, obaniko bimisa oyolingi. Bible le Bible, les péchés des parents affecteront les enfants jusqu'à la 4e génération. Malédiction de Konanga, et yaka malembe.
bokomi komona kuna ah okuna mukende akufi ah okuna orosha kufi okingande akufi malédiction zo malembe ndeko na ngai bino tolanda ngai kiyanke basala na makambo nzambe te biso pe bamusu le musu pe na bo jeunesse to sala masano mais moi ye bango zate basala ka kiyanke na makambo nzambe te bande ko biso tolanda ngai soki omoni mutu moko azoki no beta pasteur mbata azoki no beta musala nzambe mbata ndeko conseiller ye ou alors yo longwa yo kena yo omoni mwana moko mwasi ya muluba na Belgique amontaka ku asali tumbu musala nzambe ya pana ye azosala ba PhD bakomi abengi batu déjà avant musala nzambe wana ya ba beta mbata na musala nzambe wana ndeko soki boyebi mubali ya mwasi wana bo pese numéro na nga abenga nga ba combattant o ba benga ba betaka pasteur na bosenge bokolo balanga un jour soki bakosenga bolimbisite ndeko un jour bokolo baki yanki yaka na makambo nzambe te ndeko na ngai ki yanki yaka na makambo nzambe te tozo souffrir biso basali na nzambe butu moi tozo souffrir tozo kene bo pito ba professeur ba docteur ya médecine bazo féliciter biso ndenge tozo kendeke a muto yo penza espoir esili biso tozuye abiki soki koboya na biso te ndetoleka pe na ba télévision awawa mais ba famille on a pe baboyaka mais yo siko ndeko na congolais oya obetinga mbata ndeko na ngai ndengolo ba melo mo ke biso beto bundela to bango bundela bino période moko na ngai biso melo mo période mo na utaki Genève kana makambo nga ba délivrance kozonga na zozonga na ndako très fatigué mais tango na bandi kolala nzambe azotalisa nga ke ba combattant moko bo balingo zo problème faut la ba combattant be ba résistant balingo zo problème na lamuki na bengi ndeko wana na le boza pe on a un hôtel est-ce que vous êtes invité abi vous êtes invité na herbe to quelque part na ibo bokende te songa na comité boke dikamona zo la bino eleka kala ero na kombeza na succès ngai bokende te songa na comité. Ils ont obéi à ma parole. Dans une voiture, na komikuna. Dans na komikuna, pour bango ba kende place yango, il fallait bazela to zela nani leki nango nani Odombo. To zelie ti to komi na moma wana na bengi Odombo, na bengi ndeko musuna kota nkomo na ete, na bengi jeune musala ki wana, na bengi Ilo, petit Ilo, fi mwana nga Ilo. Ya radio de Bendele. Na sega uto pona Ilo. Abanga yi makasi. Alors, tant que ici, c'était vers 1h. Na yim si Odombo nga petit frère, yo la hôtel. Yo so ba bomi yo kombe ko zo mo désordre. Mengaza na musala nzambe. Oya bomanga zu malédiction ye moko. Alors natika ki Odombo na hôtel na bandeko mosusu ngana zongi. Ils ont obéi à ma parole attaque pasteur. To zongi na kuna ndako so ba 1h30 na lali na bengi bango na binga na komi. Wana eza exemple moko moke pona ko lakisa bino ke biso tozali toujours na sima na bino tozo prier toujours pour na bino. Songa na leki awa lelo pona ko informer bino pona ko modire bino te pona ko informer bino ba oyo bazana ignorance ba oyo ba kota na église et pas y bat ba ke pona ko adorer kolo bino boke soi-disant ki yanke ko beta bango ko sala bango mabe alors que combat na bino ezalaki combat na biso ezalaki contre les occupants sikoyo muto azana poto eloko ni yazo sala eloni azo sala biso toza batu tokosa la politique te mais tangu mboka ebebi lorsque nos brebis sont exécutées sont tuées ils sont pas à l'aise ils vivent dans la précarité et nous sommes obligés de nous mettre debout et de parler ah oui de voir biso suangwana to sala politique te mais tangu yozo mema mboka mabe peuple na biso peuple wana bangona nde ba brebis na biso abiso photo tellement potoloba yoza nani photo tellement potoloba et c'est ce que nous faisons
ndeko na nini pesa mnoka exemple mi bali misato me ba banini awa bata vraiment zate peso kataka na ndenge na saka ba délivrance na zina mamango na zo délivrer ti zo simbate moko musu mama na ke musala na bengi na bi mama oyebili kambo ya bongo boy ya na biaka na ko lo baba tere mona nyoso te mama na ye la bondeli na yebisi bon mobali wana mona esopa na yo te so lingi ba na yo mobali wana mona esopa na yo te na bomili bala wana mama na tanga ke abengi mobali wana abio pastor alumi nga yo zanchor ko ya suso ate don fandi ndeko na benga abi pastor ngabi ngai abi jour na omona yo ozo gauche ngabi ne pona ni ote yo kenga nchor ngabi tenga kango chana ibisio o aibisi nga komo ngabi bon bimisa biloko yo chana nzoto na ye so se na ndeko na yo omona obiente biloko yo melisa ki ye zeke mabe bimisa on abi donc kanga chor ngabi te na kango chor te ngabi na bina yo bimisa biloko wana to kabwana elika 3 ou bien 4 semaines ndeko wana aibisa nga kaza kombata abi nanga après 3 ou 4 semaines benga bi pastor boni ngabi bia obi pastor bondi la pona ngabi pona ni o tenga ni bona ngo ça passe oh bon so ça passe wona za problème nanga abi o te bondi la kaka na yeb c'est bon lo baboy biloko na melisa ki mwasi wana eza nul et sans effet ya lobio so kinga ngabi non moi je t'ai pas dit ça na bi loba biloko nga na melisa ki ye alobi yango to bondeli pouf esili ndeko bozo beta ba bloko mais ba combattre bazo benga biso pona ba délivrance ba komebele ezana kati na bino ba mususu ba botaka te ba mususu ba lala ba policier ba landaka bango ba na bona bazamba ba nyoka ba mususu baza wana ba marine nyo tumisa bango ba femme de nyo tumisa bango mususu abota mona moko akobota mibale te mususu abota bana mibale akobota bana misatu te ndeko na ba combattre boyo kanga na musala nzambe soki na vina yo obota ka mwana moko to obota bana mibale nalobi moko to mibale ya misato ya kate luka basala na nzambe ozana alliance moko mabe tala batu nyonso babota bana mibale kaka na biso ba batu mwindu to abota ka mwana moko tala vina ye bo vérifier encore bino moko bo na kida malamu te et malamu te pourquoi parce que azana alliance moko basala e consécration mon expliquer bino nyonso ezate po ba ezo bata ebele ngari nga ezo bata ebele na ninte. Alors, si il y a une malédiction de destruction des autres, auquel ils sont qu'on ne bête à mon sein dans un même bata, mais dit aux autres comme malédiction multipliée. Ndeko, au moni, bino n'importe qui. Aux autres n'a pas sous que mutora zani nandoki. Yozo ebate, aux autres n'andé quoi entraîner dans un comme abbé. Chers patriotes, chers combattants, vous êtes tous trop jeunes. Tala combat n'est commis. Bateau va qui n'est pas raus. Bazalaki boni ba combattant boni ba ki pa house tala malédiction nzo me ba combattant kombe ko zonga susu ndenge zalaka te na moni dernièrement awa pa Kagame na moni mwana biso soki yuyu soki na serre moko boy ils étaient même pas 20 mais combat oyo akala même mbila yebisi bango combat oyo eza so yango te même mbila ndeko na vie na yo ko landa yeti bokechu bokechu ayibine kutu histoire mbokate bozo landa ye o toke pa boto no sala boy qu'est-ce que Mobutu faisait lorsque Mobutu qu'est-ce que bokechu faisait lorsque Mobutu tuait les gens Mobutu ya sani ndeko kolingaka te mutu moko aza na ignorance parce que on a dit ignorant bato bakasaiza kofinga aza na ignorance yo koma na sima na ekolinga biloko wana te na yibi bino bakombate bele bozana ba malédiction destruction na yibi na yamba bakombata mkomso kombata mso abenga ya pastor bon ngabia ozu numéro 1 ndeni abio kaka na débrouiller ay pastor na problème moko soki o agir te lobi mwasi tala makomezo koma donc bakamto cecily pastor so ba téléphone benga ofingie ona fingie ndeko yo kamata ofingie ale sikoyo pasteur mtufamu na pasi et j'ai traité ce problème combattant son atteint comme bien soyez bien j'ai traité ce problème comme makambo sili akompe bien moi si mais il y a des dégâts moi na kuta lekaka déjà na internet on a komi na ba na ba 8 à 10 ans na mona kayona
Tu comprends? Donc, biso, même si vous fingi biso, mais si vous avez un problème lié na spirituel, tokoya ko intervenir. Même si vous fingi. Même si vous fingi, tokoya. Mais ndeko, vous avez chrétien. Vous avez chrétien. Ko simba kamusa na nzambe te. Ko beta kambata te. Bible le biboye. Et pas y battre sangani mi bali mi sato. Ba te kombo ya nkolo azawana. Siko bino boke pa nkolo avandi na bato masumo. Bazo ko senga boli mi sipa nkolo. Bino boke po beta bato wana. Adi atakuto zaka yanke. Te siko zamuto sala box kende ko komisa kombo sala masano kuna. Siko sala mwa ba Jésus kende sala tika bato yo baza na musala na ye. Namona bapi. Biso kalatango komba ibandaka. On a cru que des combattants étaient des voyous. Mais, jour où on a aussi na Odombo, Nathalie Ngabi, mais comment quelqu'un raisonne comme ça? Nathalie vraiment que je suis en face d'un homme qui raisonne. Mais comme si on avait un château rouge, on a dit, non, les gars, on a dit, petit, on a dit, qui vous on a dit, petit, on a dit, mingi, qui vous si, on a bossé comme on a. Non, mon maman, ça m'a dit, ah, Mouta. Ah. Oui, mais petit, bien éduqué, très poli. Mais au départ, tout le monde on dirait, Nzokande, Bazabatope, Bakenda, la classe, Bazana, ba diplôme, Basala, rappelle la société en France. Net, on a Odombo. Aïna Moussala, Aïna Moussala. Tita, moi, c'est si Moussala, aïe, correction de biso. Mouta, souka, qui arrête, qui est. Allo, Bandeko, Naza vraiment, Namakabibele à Olebate. Mais na sengi na bino numéro na pesa na ngala bomba te parce que za musana nzambe liwe ko ila ngale lelo lobby ngabanga liwate 06 51 03 92 89 06 51 03 92 89 ndeko na ngai ba oyo malédiction wana quelques-uns mutu bakine ko beta mais malédiction zo frapper toute la lignée. Lorsqu'une malédiction est placée dans une personne, c'est toute la lignée familiale qui est mise en cause. C'est quoi le bateau basalaki, mais le cola, bateau va combattre et banika kolande, malédiction de la malembe. Donc déco, ce qui vraiment bon monique, message on a pesi et que vous intéressez bino, parce que moi je ne suis pas là pour vous maudire, mais je suis là pour vous protéger. Je ne suis pas là pour vous juger, mais pour nous protéger bino na yebi ke bosala ki musala moko oyo même nzambe amona ki bosala musala moko kitoko et bon musala mbo baby si yango kaka pona ba deleka moko ba entraîner bino na nzela mabe ti et ko pesa passer bon peut-être na lui mabe pona ki deleka bon mais na yebi ba oyo bazali ke ndeko botala batu oyo na nimo zongi la sulika moko bolimbisa na likamba ki deleka peut-être mutako ko interpréter au mabe pour na lobia on ndinga mabete botala par exemple ningi mwasi na Belgique a salaki a piéger pasteur na bakabe belé a memieti na ndako nzoko ndetango zoro yele na ndako asa benga ki batu ba bombami mendeko batu nso on applaudi ba applaudir femme wana ah ça allait bien balga ko sali. Moi j'étais nazalaki wapi j'étais à Genève. Mais nani petit onani PDG ya beba ala nisi nga téléphone tikuna ke pasta tali kamazolo ba koto yo pasteur mo asali bo mais tango na zu film na so tala ti na ah mais cette femme azana milimo mabe makasa yo tumisaye et femme wana azana milimo mabe makasa yo tumisaye a se couvrir na likamoko oyo aboma maka quelque part mais to boyi ko ba biloko nyonso wana mais maman wana biso ba pasteur nzambe a asala ke pa na biso tolobaki nzambe azwaye soki mwana mwasi wana boyo kanga soki mwana mwasi wana osenga pardon te soki atiki famille na ye même un jour azate famille na ye même bana na ye toza basala nzambe o nzambe etilisaka donc osenga pardon ezeli ko mokote ya on a tie numéro oya yebi mobile na ye aïbsa mobile na belanga parce que moi si on est comme ça là qui combien de pasteurs batala moi si on a mis moko mala muté combien de pasteurs ba loba pour na mona moi si wana pasteur on s'arrête le côté est-ce que yo vraiment ngai pasteur na lingi moi si il faut abala déjà abala
alenaya kosala na ye makambo na kati ya ndako na ye pa ya balela. Mais c'est quoi ça finalement? Biloko ebele bona osala kotala wana beterrain non ba montage. C'est quoi ça? Alors que pasteur pa ya bala na mosini ya bien. Mais moi si on a solo landi makambo na ye, dimi apesa ndenge nini? Yakabo, salabo. Asa sali biloko nyonso. Mais on l'a pas condamné. Alors bandeko nanga vraiment na suki awa nzambe apambola bino ba combattant na mosala bosalaki, mais toza pe la souci makasi parce que combat na moment oyo il fallait zala ndenge zalaki. Mais tala corruption côté na kati ya combattant, impudicité côté ka déjà makati na kati ya combattant et ko boma combat et malédiction et ko koya siko na kati ya combattant. Tango bazo tinda ba mbongo, tango bazo ba bino bosala ba combattant boye, bosala boye, bokende tiboye, mutakaliser, mais combat zalaki mutakaliser te. Combien ça qui contre le gouvernement de répression? Combien mutakaliser qu'on a que ça va boulot battu qu'on la boye et comment que déjà vous étiez dans le péché. Or, si vous combattre, vous avez péché. Et Bible le bin Marc 3, 24 à 25, une maison confrontée à des luttes internes. Beaucoup sont des luttes internes et cette maison court à sa perte. Donc vous savez le côté. Bande konanga nzamba pambola bino ba oyo ba sepeli te en tout cas ba limbisa ngai mais ba oyo ba sepeli ba yebi na zawapi pe na lobini. Je suis pas là pour vous maudire mais na yebisa bino kaka ke mosala nzambe ba simbaka ete église pe ba toucha ka yango te pour après tout bino pe bozo kindeke ba église mais bokona obeta bato pourquoi bana nzambe cher combattant nandimi teke na kati ya bato wana banani ba résistant bazalaki po ba résistant bazoko ba discipline moko boye ya kofinga te ya kosala mabe te Claude Ngwanda apesa bango kama discipline wana. Je crois que makambo ngazo bezo concerner kaka ba combattant mais celui pe ba résistant bazana kati bango pe nzambe to sena kaka ba bolimbisi. Merci beaucoup chers patriotes, chers combattants, nzambe apambola bino natiki bino na kombo na Yesu.